Basali ba lisungi ba ONU bazalaki kati na bato koleka 56 baye bakufaki na bitumba kati na mampinga na babundi ba general Mohamed Daglo na Khartoum na Soudan. Bato mingi basusu bazoki mpe makila mazangi na mapitalo ma Khartoum. Molobeli ya mbulamatari ya ekolo Congo democratique alobi ete Paul Kagame atamboli likolo ya lisitwale nsima na mokonzi ya Rwanda kosakola ete ndambo ya mboka na ye ekota na mabele ma RDC na ntango Allemagne na Belgique bakabolaki ndelo. Patrick Muyaya akundoli ete Kagame nde alukaka kozwa ndambo ya RDC na kopesaka maboko na batomboki. Ministre ya mampinga ya Chine apesi losako na boyokani ya makasi bozali kati na ekolo na ye na Russie na bokutani azalaki na yango lobi na Vladimir Poutine na Kremlin. Alobi ekomi kutu makasi koleka ntango ya guerre froide. Masuwa ya bitumba ya Amerika destroyer US Milius etambolaki lobi na mbu pene na Taiwan poso moko nsima na ngalasisi ya mampinga Chine esalaki kaka na esika yango. Chine ekebisaka kobotola Taiwan mpo elobaka ezali etuka na yango.